Hier, on a tout suivi, les lives et tout, comment ba recherche esalama. Mais bandeko na biso bamama, fo lelo TikTok ekoma na bamama. Mona mama bana mikolo, mais aza tiktokese. Vraiment, nayebi te si réellement ebele bakende kosala barecherche wana. Moni bakende kosala babese, mpo natali balive mosusu, mutu azolela na live, azolinga piquer crise, mais live eza ezobouge te. Bosimba, bopesa ye mai, bopesa ye mai, mais ye aza kaka live. Je me suis posé des questions. Bakendaki mpona kolakisa biso nde makambo ezoleka live, to bakendaki mpona kosala babuse? Parce que aujourd'hui, pour les buzz, donc les Congolais bakomi prêt à tout mpo kaka sala buzz. Comment expliquer moto aza na émotion, mais téléphone etikali kokwea te, live etikali kokata te? Donc bato tu baza donc fixe, ne ye kuna azoganga, bato mosusu pesa ye mai, olela ye mai, alingi apika crise, moto azopike crise. Donc to bamoto aza na inconscience, mais live intact, baimage. Kongola alelaka na motema te. Lelo bato ebele tokomomona bango bakei na matanga, moto akufeli nde mosusu ayekaka kosala live, batiele bafleur neti bato ba TikTok, bato bafleur, bato batala ye, bamonaka ye akendaki ere moko ndo asisi navandi ma na pasi ya motema. Mwana na biso wana atiki biso na pasi susu ya komona Congolais ndenge ase comporta. Vous étiez parti uniquement, il y a des gens qui étaient partis vraiment baosala ba recherche na ndenge ya retrouver basolution ya retrouver corps ya mwana na biso wana ndenge emonani. Mais bamisusu bakendaki uniquement baa na mwa bloc, bafani na bango batielaka bango bafleur, baopesa bango compte rendu. Donc vous étiez parti pour de vie, à cause de vie certains perdront leur vie, à cause de vue ya baTikTok, ya baYouTube, ya bamatalana. Banda na botama, moto azopike crise na live, mais live ezokata te. Oyela ye mai, oyela ye mai, azokangama, azokangama, ye kuna toujours live intact. Vraiment, je présente mes sincères condoléances à toute la famille d'Alexandra, à sa maman ainsi qu'à toute la communauté congolaise. Tolela na mitema, tolela na mitema. Et Matondo ne mérite pas ça. Même si c'était pour le buzz, regardez les sacrifices oyo maman asalaki. On ne peut pas critiquer quelqu'un qui cherche le buzz, qui s'est déplacé. Ce qui est buzz, Nassima Beza nasala a s'est déplacé, azalaki wana, téléphone na ye, chargeur na ye, énergie na ye, tu vois, même si c'était pour le buzz, mais sacrifice nyonso eza tout autour ya baeffort ya mama wana. C'est elle-même qui a pris même responsable. Akoma le roi mama leki ya Alexandre. Avant tout, à moi bordi, talaka ata le côté positif ya mama. C'est grâce à cette dame tout le monde a été informé. Ozomona, donc elle mérite quand même moi considération na estime. Bato ebele bayebaki ete beaucoup de personnes vont pas le faire. Et en plus, biso toza à 16 heures de vol na bango. On ne peut pas critiquer quelqu'un qui était sur place, a tourné na zamba, ake boye, azopesa biso baimage, asali live, tout ça. Cette dame mérite vraiment moi babisou, moi baapplaudissement, moi reconnaissance moko boye. Vraiment, mama nazomérite bordure wana te. J'espère video osali, tokomisa bolamu nyonso zoba te. Ozomona, tokomisa bolamu zoba te. Je pense que 60 000 personnes oyo bomataki mpo na Alexandra, c'était toute l'Afrique, monde entier tozalaki connecté. Parce que na minute oyo, na effort nyonso, na information nyonso apesi biso, en retour azwi nini? Tobeza yango esaleli ye nini? Tozalaka reconnaissant, tozalaka reconnaissant. Alataki eloko wana na nzoto, on dirait. Ekomosenga Nzambe ya eza yo moto nde otindanga kota bitumba ya nzela, bitumba komotema ti niveau ekomosenga Nzambe ya eza yo moto nde otindanga kota bitumba ya nzela. Lokoso esili na kashe, lisolo ekomi kobetama. Sala lisusu mbula oyo ya promete na zotazo soki otiki na kwe. Nalobi yo na europeo te. Soki ezaki batindi yo osala yango, batie yo na erreur. Nazalaka na baprincipe nanga na vie, nabanda ya bato te, mais so moto obandi nga na oya. Il est 4h50. Biso bato toliaka na matolo te, toliaka na maboko na biso, na motoki na biso. Yo oza na baproblème sérieux na vie na yo, ozwa déjà temps koluka kolandela yango wana. Mwana obota aza na malformation, aa na syndrome ya vieillissement précoce. Est ce que so ovanda oluka mituna pourquoi nga na kobota mwana azala na syndrome ya vieillissement précoce? Parce que bana SS bazalaka, babotaka jamais forcément bana oyo baza na basyndrome wana. Oza na mwana oyo aa na elongi ya mikolo koleka yo tata na ye, aa na elongi ya konuna koleka mama abota ye. Si ovanda oluka osala examen de conscience, oyeba mais mpona bota mwana boye, est ce que eza na famille na nga to kota mwasi na nga? Ozwa déjà temps ya olandela yango, Olandela yango déjà? Na République démocratique du Congo mobimba, moto aza na mwana ya syndrome mwana ezaka yo. Zwa to olandela yango, eya na bavitamine oyo ekosunga. So oboti mwana ana elongi ya mikolo koleka tata na ye na mama na ye, babenga yango vitamine W. Zwa yango, banda opesa mwana yo. Soki ozomonaki yo te moto okobota mwana bongo, seke mare atrichaki. Senga ye ADN, oluka oyeba est ce que yo nde tata to batielaki yo. Ka wana eza ka moko boye eza makasi, fo oluka olandela yango. Eno oyo oluka ocritiquer, tofinga bato batikaki bana na bango bamineure, base sacrifier na babutu, babimi, bamipesi corps et âme, mais mpo na yo oluka ozwi yango ndeti libako na otouche place eswa na ovanda kaka na pota na yo, pota no yango navandi yaka. Oyo eza boma te, eza ndeti te ozwi so oye ozwa biloko ya midi na pokwa, mais kaka bisika navandi na odéplacer te. Oyo okotela yo asala to azala na pota te, so aza na pota yango ka place na okitela. Thank you. Neti Anse nano okota te, nani bazota baextrait na yo te mpo bakende kotiango bacollage. Tu n'es jamais rentré dans les collages ya baétrangère, ya baétranger. Nano okota te. Que Matondo parle lingala ou pas, on s'en fout. Les gens ont vu les images. Moi, j'ai même honte pour les gens qui ont dit que oui, il fallait qu'elle parle le français pour que d'autres comprennent. Mais et les gens qui ne comprennent pas français? Vous pensez que toutes les personnes qui étaient dans le live de Matondo comprennent le français? Il y a des Chinois qui ont regardé, ils ne comprennent pas le français. Il y a des Ghanéens qui ont regardé, ils ne comprennent pas le français. Il y avait les anglophones dedans, bah, Allemands, ils étaient là, bah, Hollandais, bazaki na kati. Moi, je trouve même que c'était méchant de lui dire de parler le français. Tout le monde avait déjà compris l'histoire, que on avait une jeune fille qui avait disparu. Qu'elle s'exprime en lingala ou en français, ça n'a rien changé. Ça n'a rien changé. Les gens comprenaient, même par sa pleur, par sa façon de pleurer, par sa façon d'être, les gens ont compris que déjà au bout de 3 jours, quand vous cherchez une personne, au bout Je suis très content de votre façon de faire, d'agir. Ambassadeur wana, il fallait bobete likofi na tolo papa wana. Bêtise oyo eza na baambassade wana eza partout. Ah, c'est partout. Même ti na Belgique. Soki okei na ambassade ya Congo na Belgique, même pour te servir, même pour t'écouter, c'est un problème. Ya Paris kutu nayoka bandeko ya Paris ambassade. C'est toujours un problème. En fait, désordre oyo toza nango na mboka, on le ramène partout. Ya mboka eketi libanda. On ne prend rien au sérieux, belge. On ne prend rien au sérieux. Beaucoup de gens disent que qu'est-ce que l'ambassade a à voir? Qu'est-ce que l'ambassade boye? L'ambassade doit être au courant de tout. Recensement de tout Congolais na mboka place azali. Dans des grands pays, tu as l'ambassade dans la capitale et puis tu as des chanceliers. Des consulats oyo balobaka baconsul. Oza na baconsul na bagrande ville, na Belgique, na Bruxelles. Na Bruxelles toza na ambassade ya Congo, na Anvers toza na consul ya Congo. Voilà. Donc pourquoi ambassade tozotelemela yango? Rôle ya ambassade, c'est de répondre na babesoin, na banécessité. Mais il savait pas. Ya bacompatriote. Il a dit il ne savait pas. Ambassadeur déjà ya Canada. Sikoyo place mosusu yango nayebi soki eza sujet moko eza tellement vaste. Toya sikoyo mpe na deuxième point. Point mosusu eza nini? Les Congolais, il faut toyeba badroit na biso, faut toyeba mpe badroit na biso na baobligation na biso etant que citoyen congolais. Toza na défaut moko: oke poto esili, c'est bon. Toyaka kaka kose souvenir na Congo na baambassade soki passeport na yo ekomi expiré, to olingi obala, okomi na besoin ya mokanda moko boye, nde oke ambassade. Normalement, tout citoyen, tout ressortissant, quand on arrive dans un pays étranger, on va vers son ambassade, on marque sa présence, on s'enregistre. Et surtout quand tu sais que tu es là pour un délai. Bozoloba na se, tozoyoka te. Ganga ganga, bongama, hey, bongama. Tout se paie ici-bas, tout se paie ici-bas, tout se paie ici-bas, ici-bas. Mama, bongama. Eh, yeah. Congolais, totika jalousie. Nayebi eloko eswa makasi eza kaka ke Matondo akomi célèbre na international. Balive na ye nyonso, communauté nyonso etali yango. Baaméricain batali, bafrançais batali, baivoirien batali, bacamerounais batali, basaleli ye même na baémission. Balive na ye ezalaki suivi na bacommunauté nyonso. Bato bazwi balive na ye, bakatikati yango, batia yango ntina bainformation. Alors tozala mite ya malamu. Nayebi ke 75 000 personnes en ligne wana kaka nde eswa bar wana ya likolo makasi. E yango nde esalaki bato babanda ofinga ye, banie baeffort asalaki. Soki omonaki koza capable ya kosala yango, fala okende na place ya Matondo. Matondo avanda na ndako, yoki osala. Botika jalousie na motema mabe. Matondo, bato soki bazofinga yo to bato bazodénigrer mosala oyo osalaki to bazonie yango, epa Nzambe eza kote. Soki yo obuki yango te, bana baobuka yango. Continue na yo kosala bolamu, mpo tosala yango mpona bato te, me mpona Nzambe. Nga na reconnaître baeffort na yo, napesi yo merci na oyo osali, car c'est grâce à toi, grâce na yo nde mwana wana amonani, parce que la police estopaki recherche. Yo obelelaki, obi tostope te, tokende lisusu koluka. E mokolo oyo bokendaki koluka nde mokolo mwana encore ya mwana emonanaki na parc wana. Bato bakufaka, bato so babungi bongo, ezwaka baane misu mpe ti lelo bamonana te. Grâce à Matondo, alamusi bacongolais nyonso ya Canada base sensibiliser. Bato batali live ya Matondo nde na Ebele bakende kosala barecherche wana, moni bakende kosala babese, mpo natali balive mosusu, motu azolela na live. Azolinga piquer crise, mais live eza ezobouge te. Bosimba, bopesa ye mai, bopesa ye mai, mais ye aza kaka live. Je me suis posé des questions. Bakendaki mpona kolakisa biso nde makambo ezoleka live, to bakendaki mpona kosala babuzz? Parce que aujourd'hui, pour les buzz, donc les Congolais bakomi prêt à tout mpo kaka asala buzz. Comment expliquer moto aza na émotion, mais téléphone etikali kokwea te, live etikali kokata te? Donc bato tu baza donc fixe, mais ye kuna azoganga, bato mosusu pesa ye mai, oyela ye mai, alingi apika crise. Moto azopiquer crise, donc to bamoto aza na inconscience, mais live intact, baimage. Kongola alelaka na motema te. Lelo bato ebele tokomomona bango bakei na matanga, moto akufeli nde mosusu ayekaka po asala live, batiele bafleurs neti bato ba TikTok, bato bafleurs, bato batala ye, bamonaka ye akendaki. Père moko, on doit cesser. Navandi ma na pasi ya motema. Mwana na biso wana atiki biso na pasi susu ya komona Congolais ndenge ase comportaka. Vous étiez parti uniquement, il y a des gens qui étaient partis vraiment baosala ba recherche na ndenge ya retrouver basolution ya retrouver corps ya mwana na biso wana ndenge emonani, mais bamisusu bakendaki uniquement bana mwa bloc, bafani na bango batielaka bango bafleurs, baopesa bango compte rendu. Donc vous étiez parti pour de vues, à cause de vues certains perdront leur vie, à cause de vues ya baTikTok, ya baYouTube, ya bamatalana. Banda na botama, moto azopiquer crise na live, mais live ezokata te. Oyela ye mai, oyela ye. Bakongole, tokendaka na mopepe te, yaya, hein? Soki likambo eza vrai, tolobaka mpe vrai. Soki eza non, tolobaka non, hein? Tokendaka na mopepe te. Bakongole, na mo biso nyonso tokoma Pandora. Donc tobamala biso Pandora mabanga te, biso nyonso tokokoma Pandora, hein? Matondo ya Canada abundi, atiki bana na ye, atiki mosala na ye, bafutaka na aire, ake kobunda mpo na jeune fille na biso ya Congo, mwana na biso ya Congolais. Bino bokomi kocritiquer, kobenge na bakombo nyonso. Asali nini, hein? Bino boyebi teke Matondo asalaka live, boyebi teke Matondo aza na TikTok. Oh, totika mitema mabe ko. Bakongolais, totika mitema mabe, totika motema mabe. Ntango akokufa nde ye azalaki bien. Bakongolais, basala biso na matière nini? Mokoni ntango Nzambe akosala mokili, biso basala biso na matière nini? Tomitunaka nani, tosalamaki na matière nini, hein? Motu so asali malamu, asali mabe, asali mabe, asali malamu, hein? Bakongolais, mpo tonika babêtises na babêtises. Matondo asali bino nini mpo bobambe mabanga? Asali bino nini? Bobamba mabanga na Pandora, Matondo te, hey! Abundi mwana akende kotanga. Elle a 21 ans, elle a que 11 mois au Canada. Baétudiant bazwaka babourse. Yo Pandora, otanga mpe te, viens ici. Baétudiant bazwaka babourse, bakendaka na baparent. Bana na biso bazozwa ba excellence ya mama Denise, bazokende na baparent. Baza na age nini? Examen d'état bazwa yango na 17 ans, 18 ans, 19 ans. Bakokende na baparent, bakokende bango moko. Alors toi, tu peux insulter tous les parents oyo batiki bana na bango bazwa bourse. Banani bakodouter na ndema ya combattant ndenge oyo tokobola? Zolo wana lowaki kalungu, obandi kolela. Yo leki mama na bolingo mwana ye. Yo leki mama na bolingo mwana ye. Oyebi yari moko bino kozala na baaudace moko boyaka kotraiter basujet, bavie ya bato, okanisa yo oleki mama wana na bolingo mwana ye. Tu penses cette dame, elle était heureuse de vivre 11 mois loin de sa fille? Et c'est toi qui vas prendre tes kobanga na bino bato bosalelaki yango balaki. Ntango bozoyoka nano mama na ma seule fille, aujourd'hui mama naza na makasi ya komema so zemi na kopusa poussette. Kobanga ekomi ke balive oyo bosala, soki ezobimela ye, ezokomela ye, bino nde boboma mama wana, bino nde boboma mama wana. Vos analyses à la con là. Alali, alamuki ka mwana moko azalaki ne aperdre ye. Alali, alamuki, akoti analyse, akoti analyse, akoti analyse, akoti analyse. Mama, nayebi te, nayebi te. Eta mama azaleli. Je n'ai même pas besoin d'imaginer comment cette dame va refaire sa vie. Seul eloko ya pression azalaki nango mwana ye aboti mwana na jeune 39 ans, 21 ans. Donc mwana na alinga asunga mama ne baza bacopine. Je me demande, mama oyo, elle va relancer sa vie comment? Amati avion awa na Njili na espoir ke aomona mwana ye. Atindeli mpe mwana ne message ya encouragement: "J'arrive te chercher." Tu arrivé ya kochercher, akuti ebembe. Au lieu de donner à cette dame la force, elle même, elle dit même dans la vidéo: "J'ai traversé les moments difficiles dans ma vie, nalingaki te ese reproduire na mwana na nga." Donc elle donnait tout, banzela ya mabe nyonso ye aleka, elle agirait ke mwana amona yango te. Et cette douleur na kati ya texte wana, yo oyoki yango te. Toi, tu prends tes narines, tu mets tes organes, tu ramènes avec tes fans. Bafans mpena nyonso ya Pandora, boya bizengi. Motu nyonso azalaka bone papa, bino nyonso boya bizengi. Bato bomataka na palette na ye, vous êtes tous pareils. Comment ça peut vous prendre 3 ans mpo boya ondimaki lelo nazalaka na réseau, Pandora azalaka liboma? Makambo alobaka ezalaka na sens te. Akendeki na plateau ya Mombeli, aloba nini, asala nini? Nayebana nga, nayebana osala nini na TikTok? Nalakisaka bato kozala propre. Pandora, toi, tu peux parler de la propriété? Yo oza na elongi tokopesa mpena responsabilité obanda kodiriger bafilles bakoma propre? Émission osalaki epa Mombele, batunaki osalaka nini na réseaux sociaux? Na te ya bamama bayeba kobongisa bana, bazala mpe propre. Yo oza na liste ya basi ya propre ya réseaux sociaux? Nde projet ya motu. Bino moko, polémique ezali te. Soki Nzambe esabo, Nzambe azwi vie na yo, akomisi yo lokola joueur ya dame, ye moko azotune ti apesa résultat na suka. Yo kosala nini? Nazaka victime ya bolamu ya Nzambe, naza su na eloko. Soki totali explication ya famille ndenge eboteli, nakoyeba na kokóma kuna ndenge nini. Ozotuna nga mpe nayebi te. Nzambe nde azosalaka, nga mpe nazo.